On a bossé en Nzambe faux. Pourquoi? Parce que toute sa doctrine, doctrine en Nzambe profite. Doctrine mais à sous-souter. Bon Nzambe sili. Monde ya sacerdoce commis détruit. Doctrine mais à sous-souter. Bon Nzambe sili. Monde ya sacerdoce commis détruit. Tout défendant votre belé tout le monde mitara na bango. But la chose c'est blandela gi. Tala mutu wando tout la tolo. Tout le monde a somme. Grana bango. But la chose c'est blandela gi. Tala mutu wando tout la tolo. Tout le monde a somme. Si quand on défend Jésus, depuis que tu défends yé na parlement que qu'on a le bel abisoti. Vraiment. Si quand on défend Jésus, na place de défendre Jésus, de tout le monde a bénédiction. Il y a bonjour, bonsoir, ça dépend de la émission Nabino, Bola Mouyazambe, dans le barrage. Maître Frakenaza, awa pona ko servir bino to kusala kara musala parce que Nzambe ndé plafond Nzambe ndé numéro 1 na vie ya Natasha Boto. Voilà le émission no Bola Mouyazambe, nazanga mote nazana Bishop Mboma ya Gimboma vraiment toujours sur la par rapport à parole parce que aloba kitoko makasi. Abetara ndika mendika na ndenge moko ya propre babi vérité za manquement te vérité bokabonté vérité éthique ka ba vérité malgré oya loba exemple na bato bazora un plus parce que tant muto wa loba bazwa nyo sauter ya malamu retenir ya mabotiki voilà tout ce qui ne penza kitoko nga nabino je dis merci na le bon Dieu parce que il plafond numéro 1 vient Natasha Boto ça y est mobulu makasi je dis bonjour na la patronne Nana et fille maman de moi en tout cas un grand merci na yo beaucoup de respect pour toi vraiment. Je vous aime beaucoup. Je dis bonjour, m'abonner sur la planète Nana et fille. Moi la benga bino famille, na benga bino m'abonner parce que au bossa na chaîne en tout cas, ils ont ça qui toko, sur vidéo côté, sur nous s'abonner, au j'aime, au commenter, voilà tout ce qui n'est pas qui toko makas. Bon lemba biso te biso pe to lemba bino ata mukolo morte. Je dis bonjour na famille na famille Boto, bonjour na de Chris Kaya, papa na Christanella, bonjour na Patrick Sona R9 attaquant puissant depuis quelque part. Bonjour na Soldat mon poussé depuis États-Unis d'Amérique et sans oublier ma soeur à moi sa star à sa star Noli Kong à la taille S depuis Bondal c'est Paris. Je dis bonjour na babonné nyonso. En tout cas bonjour na bino na ba oba désabonner na ba oba za toujours ko s'abonner bolemba bisote bisope to lemba bino tembi ki ba oba désabonner boko songa ka vraiment un grand merci na bino nyonso kana bakilo na zana Bishop Gimboma Bishop Gimboma en tout cas alors barakito to so na par rapport parce que internet on za rola mukama moyo yaka ezo yaka kaka ezo yaka tant pezo ya biso tonke ba journaliste ba pandisa to kotika te photo c'est long banaliste sur la parce que eza boulot na biso to lingango makasi vraiment voilà na yamba invité na ngaya Bishop bonjour. Oh bonjour maman. Bonne. Qui melangola Nzambe zo batela yebi toujours soki Nzambe zo sala mambo zo ya moi ba binemi ba ya moi to na vie donc yango na sepela mingi na yebi sala ba Nzambe belé linga oza na bangunia bazala ebele bato ba kolingo bazala muke pourquoi parce que tango ba ko comprendre ko za Nzambe groupe ala nyoso ye sangana ba ko misa Nzambe un grand merci na Israël mon bébé que j'aime beaucoup un grand merci Mikolo yo na zana base na kaluka babi kaluka ne tombera jamais na boni limité na boyi njil na boyi commune na yo. On sait ba na Nzambe na kaluka. Tozi ba na Nzambe kaluka mikolo un texte so mira que to toka mikolo na kaluka. Yo ki va limiter fort. On parle de mettre la bébite. Moto Nzambe eza ebele. OK. Tu to banga ko sangana bango eza lokwa so sangana bango comme lokola bango. So sangana ba passer tout à limiter au sein Nzambe ndenge singélité. Donc c'est Nzambe terre à terre. Ba ndoko pibilo mitaka la par-ci par là au sala oui au zana succès mais la mitaka là. Na tout ça ba wente tout le monde dans za wente. Il faut pas que bossa ma monete mutu nyoso taza wen. Ba we Nzambe ko yeba bango na ba acts. OK. O asimba bible zo méditer trop.
mais bango basimbaka biba mukie téléphone ebele monte que moi différence c'est ça osimba biba mukie mais trop de téléphone zomona retourner vexé moi na biba route exacte ma créer ngo ezalaka po voilà ba guerre d'esprit za mingi na ba pasteur ba yebi nzambe te biso to yebi nzambe yango nzamba osala biso boye mais ba guerre d'esprit to yebi ezala mingi na ba musicien parce que bango bazaka ba 10 13 12 mais ba guerre d'esprit continue na bino basali na nzambe bon contre na basala nzambe ba comprendre nzambe te tu sais comment maman na kati ya bonzambe ezina bato misusu basala nzambe na baya ko sala nzambe na sentiment OK okopana abaneno ko beta doum na orchestre mo ba mundi ke simba te ana ke beta doum na église a beti pe doum na église simbi nango non ba consacrer ngala comme pasteur ba ngwana ba de tumboka ba ba de tout évangile ba ngwana je comprends donc nana silisi ko beta doum te ba ko beta ko doum na ndako nzambe akoma beta on quoi ba ser parce que yone mabeno otumbara otumbara te ko la ba na nzambe belé la nzela ba kopa que non eza makambo otosela nzambe na ba sentiment te tala obi lelo ba paré belo mona ya atina mon église vierge après deux moments na beba mais na 9 mois za bien on ndeni obi que éducation to so en 3 places hein oui so raté na ndaku OK na classe na so raté fo o ya na église si na église mingi éducation zo beba plus comment ça oh ba nzambe ta tu vois merci ya na fille la patronne ya chaîne o na love for ya na fille ya na ngalinga kaboye ya na fille na bika bientôt ya osalanga basadaka o sepesanga ya na fille coach bishop Wester parce que ba nzambe ba sepela ba sepela ya tinda mais bishop yoto makambo ya po ko mara lokwa ndete o mona pona mito o défendre Jésus parce que mona makambo yete bo bandaka kaka buto penda vitesse ko ya ba nzambe ba senti que non bishop penda boto mais au changer non ba dire attention ma vitesse ezaka déjà biso mama taka depuis 2000 ans na bonzambe ti lelo 2022 ans na bonzambe ba petit ba lobi ezaka ba vitesse système ikande ezalaka ba kei biso tozelaka ya nzambe fo nzambe vitesse système nini bishop yo lo boye ba passer bele na kongo ba simba ba kisi ba kende bien te ba passer bele o ba bebisa kongo ba simbi makasi. Mais eza na pasteur Moussa Nzambe pe lokola yo na éviter bon naza na poso c'était comme bonité mais eloko wana vraiment eleza ki bato mingi papa alobai ki non azolo bango devant la télé qui est eza nango pe bien papa to ngazana mama na ndenga sima donc na éviter na loba ndengi ni est-ce que Moussa Nzambe na yoka ki ba mbwala vraiment et on se trouve normal vie de niles elo ozo bomba vie ezaki vie déjà tikeni mama osambela kala ouais ça là okaza ba bilo mo bo comprendre kaza na bonzamba za soute so que l'église ne ba dimine belé ba to ba comprendre nzambe comment aza mutu mo bo fasa ba mission ba satabu pour ba loko vie de nazo nika na ba TV zo boma oui zo boma mabe pourquoi parce que yoko ozo te ya batu ozo expliquer batu ke ozo sa no pe buzo bana mwasi no moko boye na ba position nyos na baninga sima pasteur na ko babilo bon waza comme na bano ba sendete ba sara bilenge na yeba elo moko de faut ça ba sa tabou parce que ta ya évangile za subango te tant on expliquer mutu que non moi si na yo ko sa na ndenga sima na kilelo un pasteur ko babilo bongo zomona vieza ka kala ba sera bela bali seke moto zo pela njondo ko yi lelo njondo ko ya sute lelo neza buzo bezo ko ya plus que bablum tomo lelo na bakambo nzambe na bakalika mboyo ne bekisi catholique au monde ngote bazani muta vérité bela ba pasteur muso bando ko boma ma lelo ba bimi balandi na bango ye toute la vérité n'est pas bonne à dire comprendre et ça ba vérité muso oyebi kashi yango tote ya ba nzambe adana eve baliaka mboma surtout bana yesu ba mboma baliaka to manoko panza te kambuna to pesa machaka mboma balia oya yebi mbuma ati yakana mbuma oya mbuma tondolo ayeba mbuma tondolo oyi mbuma liboto yeba ya liboto le reste mbuma wana tout découvrir après donc c'est ça voilà toujours qui kitoko na bishop Gimbo Matuka do pena ozoe tant mingi te mais bishop to moni awa pasteur Joël Francis Tatou sentir que a honorer moi sinaye malgré qui na net Abali. Oui. Merci. Merci. Félicitations. Hein? Ya Francis, merci au Bali, mais il y a ça la rapasi, et ça le loto le béton le bana marambo. Ya Francis, merci au Bali. Prophète, merci au Bali, tout moni.
obali bien pour moi sinon mboka fanda ka to yebite te so bato ba yebi nga yebi mboka fanda ka te boyoka user sense ka foi ba mboka oui oza star beaucoup mada ba star junior mo bolo so ba bala o remarquer ba tout ba ko comprendre ah balem tout journaliste tout balem tout moi mutu mo bo akombene madame akobomba ndenge nini ah oyo bombi wa mukoleke yinda koleka na TVT bisabiso ke non moi sinanga za mobulu abimisi déjà non car les alaka so que zo sa préparation ya libala faut ta ba pnio ba ke na commune mo na fanda bala de la vie na ye azandenge il est comment ma bé non te bongo de la bien bala de la vie ba ye ba est-ce que azali to azati yi aza passé aza célèbre ayebani directement tout le monde ka moi so bala tout le monde ba voilà milai voilà 2 mètres 3 mètres tu vois voilà 2 mètres 3 mètres ya mulai parce que niati veste sentir qui veste abetami ya chonga donc yo sagalate to moni yango to boyi e koma lobi ke o ezaki yete ezaki mususu o to moni mutakala ona ndeni nazo biso makambo ezayete suna ndenge nini makambo ebandaka boye Cax merci na opasi na elo fort babi CNN toujours makambo tu vois eza makambo to moni etamboli partout libale salami akangi minora baté akangi minora mutu ta fongo ne minora bat poto lobati o balit ezala bien non parce que na nyonso bato bande ko loba non pasta boye yo moko ye bon mais ça besoin lobada te yo nga confirmer que oui aza penza na boyité to moni mwasi obali na bika boye libala o ekiti na suko to mona pe bana to na posa pe ya bana kazi to pe na posa ya bakoko to pe na posa bana to ba papa leki ba papa kulutu bon abota to bota ça bobali to zo lobate to mona bana ba bota to yo ka teke libala na kufu divorce yete po bino bo bandango ka boye bo sala biso ba bana mo ba contrat lo ko ba star mo boye libala ye 3 mois 4 mais kufi eze ba su position te to boyi mabala bongo na basala nzambe to boyi to bala na voie normale jusqu'à yeso roya eza passe au monde ba pasteur wa bala mwasi na yesu tia ya kuta bango eza passe na ndini ba yebi mamba sala ba yebi makamba sala tina zo ba yebi mamba sala to lingi te to koma na makambo wana ozui mwana batso na mboka pe na mona ngaza ko ndie na yebi te na lobi nde na mono kwa za mo ndie ni moko boye luko moi fi ngo vraiment mais obi va passer en tout cas passer soit qui ndaba pambola bino boyebi kopona moi si a pembe voilà bois comme na voile en plus ça c'est la kande ti mo mbai na baza trop sourire mais to yo ka kande ko tate na makambo ana mais la relation amoureuse non c'est pas problème ça nga raté ezala na ona kata ndako mais na parquet na YouTube YouTube parquet YouTube est parquet YouTube est parquet prison dans les arani ko sabate vraiment zaki ngaité ba montage zaki montage wa do côté de prison vraiment kitoro makasi ça mais kitoro en tout cas pasteur Joël Francis en tout cas félicitations na yo félicitations pasteur ndama pambola libala malam to moni malgré tout zaki ba invité te bobanga ko benga ça biso prendre bino asi prendre ne mutu te parce que za libala mo to yebite ba pasteur pesa mi wapi to moni ka yo kana na mato ya batuti to moni na mutu te to moni ka libala ezalami place ba pesi masanga to moni te place to papa bazimi Congo so bani nde balobaka to moni te ba mo libala ezalami be eke ndaka nde ekeni mais to yoka te na obeta siti to yoka te ke o boye po yandeko na ngai mike za epika bu après quelque temps to moni makambo dimi to so boya makambo to boyi bobali photo tambole keye zongi robe keye zongi costume keye zongi ba passer ya sweg ba pamboli bala to moni mais to yoka te ka jote kingai aswa kingai amena sa kingai o mutaka le bimi wana to roya lisusu merci allez-y comprendre azana bishop Gimbo en tout cas aloba kitoro makasa ça pe musala nzambe azama musala nzambe émission bolamu ya nzambe toujours recevoir mututu to recevoir mututu to suika na yete au personne a besoin en tout cas yaka on est là pour vous to ko sala kara musala pasta to ça nazonga muke na pasta papa na biso Denis Lesme to monaki publication ya
Bon, Babylone Congo to mo na ngoto loba ya beze ya kala. Ateze ya kala ça comme pour ani. Mais msuto ka kino no so na mwana. Oko so na mwana talk chinil. Tout ça Babylone msusu go eza ba sentiment mo ezanga tina. Tu vois, makam msusu o ça lelo ba ke lobby essaye le retour. OK. Ce que ça qui mwana, oui ça qui mwana. Yo na mwana na pas vidéo talk chinil comme ça. Na yebite ba ndele ba kiti na kishata misata kisata ke pa ndele. Pour tout le monde, maman kana poto, moi na papa ba sta mo na bikini ba publier ba bangote po bangote ngo normal. Biso to ya ba race moko ba bloc kwa ezalaka interdit. OK. Si c'est vrai azamwana yoko so dit ochinite, netation nini? Pe na suka ngote. Oh non, zaki molate. Dada bimisi lo lembo. Tu temps on la lembo ngo fa tata bon. Yo c'est que nini? O lembo ni na esprit to na nini? Tu vois l'homme c'est ça tension mo boke na biso ta mutazali na posa abeta manduku ta ko beta manduku à cause de la biloko. Je comprends. Même si ça biso possibilité est-ce que bato ba kosala nzambe déjà ba ye to na ba yete. Pour na minute on remarquer ba chrétien ba passer ya bien ba zaka 5 na ndeni. Ba 5 na ko. Oyo yebi. Oui. Na mona prophète bato de fait na mona pasteur Ben na mona don bishop moko mikolo ye pas sur ma be yo na koto na dépend na yo ki ma solo na yo pe bishop wana bishop azali matière oui na matière na ye azali église na limité mikolo na ngingi keba na to tester yo parce que na ngingi to ko te ngingi e mingani bandai na ngingi keba bishop yo na mono ozaka te batu non limité ye na non ye na ngingi ba église belé sur fait. En plus, on commence à mettre 4 de 3 kilts. Au outil commune, mususu. Au tiers, ninga pandi likolo. Toko tester to yeba. Est-ce que full one? Bino bolinga bongo te. Te faut yeba yanzambeti. Faut to yeba bato yanzambe na yanzambeti. Full o yanzambe to yanzambeti. Yanzambe zala pena na. Yanzambe zala logique. Yanzambe zala logique. Oza yanzambe to comment yo kosesa full ya bato ya séminaire église mutu keleke tout bandimango. C'est yanzambe. Oui oh. O wana ngiongi. Ba sacrifice oui. Ye prophète. Oui. Ya on a bato ko tester yo. Yoka da ba soda ba simba ko ba simba onani. Poto ko ya to yeba. Asa la police. OK. Puis ya ko sakala te mutu keleke tout bandimi plus de ba 30 ba 20. Na etambo ko on a te hein. Ah, il faut information ma casse on a pesi matière. Ba soda ba simbi nan to yeba. Outi l'église elle mettait non nangingi ba plein wana doki mystique tout ça ngai ba ba tout pourquoi ça faut ça quand faut dans la kiss de faut ça quand faut dans le loko mona kata nzoto il y a les gens qui parlent na komba nzai na kate bonza mesate to yidi bongo ebele. OK bozo ko sabatu ya nyongo oko esa muto pese osité mais bishop ngeloko peka elekelanga makasi na poser question parce que ça musa na nzambe toujours est-ce que Jésus est mon penda parce que totanga même na ba bible totala pe ba histoire Jésus tanga zalaka na ba yekona est-ce que miracle o bino ba passer beaucoup mon célibataire est-ce que Jésus salongo que Jésus bamba mutu mushwa pe mutakwei Jésus abaki beaucoup ça la plus que kolekanga o na sal oui to ndima yango mais est-ce que o ba ninga su ba c'est ça que mutu banga bise ba beaucoup ça la koleka nzamba lobaki ozo comprendre donc miracle changea ton muso na komo bimaka na pete mbise mo na passe ton muso na komo na passe mais bozo ma et comme cher mo na nzoto mutu ton muso na bimi tiko nini ko zanga bokeka na fleuve pese ba ton muso bimaka bo bimi si muso ba mbisi wana na place bo pesa fati charge ke lukasu ba to pécheur Mbisi kita parti ba charger que zo ba bateau pêcher kaka ba sa nzambe wana oui na fleuve bo s'organiser oui bon bimi si ba mbisi bimi minengi Jésus salaka bino te kaka na nzoto mutu libunde bimi nzoto mutu pa popotama bimi na nzoto mutu kapa njombo abimi mwana oluka bata bongo mikolo njombo na osumba ngoto ko michel bimi sanga njombo na tasoko kena ba bimi son njombo ngana njombo ça je tamboli na zoluka ba pasteur nga posa ka njombo bima siko ko kena ngo peso ba taba ngoka biloko ane bimaka bango bakenda na na zo ebisa yo bon c'est pas quartier rezate soko juye di ojina bato ba bimisa biloko ba numéro moko so ti ba pela koma ba ko sa mati yawo ye janismane pina ba sela nzambe belete baza oh vie tala mutu mo abela ba mo matete ye di pi mo matete c'est ba selo moko Kito makasi parce en tout cas pour le penda to suki awa non zo penda tambula été mais obi matière ezali parce que on a photo loba matière ezali parce que ba sala nzambe bo sala nzambe na faux to bango na bi bo sala nzambe faux
Pourquoi? Parce que toute sa doctrine, Nzambe profite. Doctrine les a sous-souté. Bon Nzambe sili. Monde ya sacerdoce comme détruit. Comment Christ sa côte na kate Jérusalem a taliba toi oh non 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 non. N'a pas tâté cause à il faut que chicoter tout le monde. OK. À chicoter qui bat. Yo ngolo bakato défendre Christ non que tu défendre batu. Sur la défendre yo mutu un jour na ko la belle. Tu défendre batu belé tout le monde mitaka na bango. Ba la ça c'est blandela gi tala mutu ndo tout la tolo. Tout le monde a somme. Si quand on défendre Jésus, depuis que tu défendre yé na parlement que na le bela bisoti. Vraiment. Si quand on défendre Jésus, na place de défendre Jésus, de tout le monde a bénédiction. Il y a beaucoup de gens qui sont mutu quand même na biso. Na mutu kalima pesa si maté. Beaucoup de mutu ka fo sima. Basé belé. Basé belé. Nous bisa yo. Basé belé. Ba frère belé au monde afin de tout le monde afin de c'est tout un problème. Avant d'andé. On me donne pas la pour ça au fall ça qui mettait mal à l'aise pourquoi parce que à ça la kamusala ko ça pas moi sinaité. Avant à l'aise mal à l'aise. Tu vois, il y a un biso bana nzambe nyoso o bozo kopa nzambe sela nzambe na ndenga bien nzamba futaka mama na kosote nzamba futaka makasi biso toza ba étoile ya bénédiction nzambe. OK. Mukoro ya mbanga na kopeso témoignage ya vie nanga na koma ona lelo soki nzambe te ma plein. Ba biso to risque ba poison, to risque ba accident. To ki ba mboko comme que pour l'évangile. Au comme kuna ba kangi yo moyo ozongeza te. Mais nzamba défendre biso to zongi ba kishasa. Yango nazaka fier yoko ba que non naza chrétien. Yo lingo lingate, o pono ponate. So ba benga bishop o temulongi elongi mupandi je ma fou. Je suis le bishop, le mandaté a établi envoyé de Jésus. Obi, nga papa na komole l'archbishop Coutuno. Tu vas au tu vas le baka vieux place azaya tombo mbaka. Ai makabilo ko ya bibana nanga ba défendre. OK. Toko ta ba vieux Coutuno ba saba makambo ba mboko kongo kwa te. To mona mitaka na bango te. Et ba petio ba évangile ko évangile comme détruit. Yo pasteur comme ka OK. Toko bino Nzambe kaka mamuna bino to lembi bino de baba wakuna bakende bino bokende voilà oza ba mabango boka te. Merci na Cax na lelo fort, merci na Junior Morabo, merci na batu nyonso bolinganga soko linganga te en tout cas ngai na yo pe to koyokana te parce que Bible lobi film bongo na mukonga zoba mutu alingaka o to pe kolingete eza biblique ko foksaka te mutu mo kalingaka yo te yo forcer ka bolingana non oya lingaka yo te yo pe kolinga ye te oya lingi yo pe sa nini linga ye c'est ça. Merci na ya nana et fille, merci beaucoup na lelo fort ya nana et fille ba planète toujours makambo tozana bientôt là nzamba ko sa makamba minene nzamba peso kimia ya nana et fille parce que yo ozaka mutema ko sunga ka batu mutema ne sala ka batu bien. Merci na ba peuple nyonso ya peli kwa beto to bon sa deuxième édition ya prière to ko matangomba na ba journaliste ya pelko to ngamo ko na zana pona le sambo bo mona ki première édition miracle ekotaki deuxième osoko yete c'est que yo posa suspect to tcho d'arranger ba tu misusu yo linka ba noso baya oui pour prière biso no sa ba journaliste belé ba kimaki ba kimi ba yeti pour ba kimaki délivrance na ili ba petit musuto ya ba pelko ba ndoki tuko soko yete olongwe prière de fou. Oui, ton faut que tu comprends soda te ya mutevaju boya la kuso munduki ondimi Jésus. Merci. Oh, bon so yé prière tu biso olongwe. OK. Merci na batu so balinga ngai, merci na batu batatu de tout nanga, merci na yo pe sepela lango tianga boso tianga bomuko musape tika la bondo olapa. Tianga boye pour ça la biso bien. Merci. OK, merci na Bandekounes Malanda qui émission au début jusqu'à la fin. En tout cas, un grand merci na bino nyoso bolemba biso te biso pe tokolembaka bino te vraiment et ça la ngaki to makasta on vidéo kota bo s'abonner bo ti j'aime bo commenter voilà tout que no penza ki toko makas émission bolamu ya nzambe to recevoir mutu tout sauf bêtise yaka en tout cas cause que mutu muso ko lo baba nzambe bazaka partout les so oyo loba mutu mobe lilobo yo lobi eko kangola mutu mobe en tout cas et ça la kitoko makasi voilà je dis un grand merci na la patronne Nana et fille en tout cas un grand merci na yo maman motema bolingo maman sociale en tout cas merci maman na vie qui est kalaté cadeau nanga parce que
Mon anniversaire, c'est le 27 avril. Hein? C'est le 27 avril, l'anniversaire, ça la bien. Bobenga, et ça la bien ma casse. Obalinga, ceux qui bobengi ngai. Vous souhaitez non, maman, en 3 joyeux anniversaire, et ça la kitoko, makasi. Je dis merci na babonné sur la planète, nana et fille. En tout cas, un grand merci na bino, merci na famille nanga, merci na Sephora Bolingo, hein. Autrement dit, maman, c'est na moi nanga Marquis. En tout cas, merci na bino, merci na Chris Kaya. Merci Esther Malonda, maman sociale depuis quelque part. Merci na Juve Bavon ma bande depuis Bandal séparé. Quand on a baki en tout cas, bolemba bisote bisope to lemba ka binote. Restez toujours branchés sur notre chaîne Planète Nana et Fille émission. Bola Mouyanzambe moi Natacha Boto autrement dit Natilo femme battante. Moi na maman tosa awa toko sala karamusala et ça zoua te bo souhaiter un anniversaire dans le 27 avril. So bo bengi bo souhaiter ko sala nga kitoko makasi ngana minoto monani Yasima, bye bye.